Le 25 décembre, Wata kobeta concert ezali na stade. Wata kobeta, oyebi Wata slogan eza nini? Oyebi stade oyo? Oui, il est jaloux. Comment baninga bazo ose yo bima déjà depuis kabima na pa Wera liboso ya Wata? Mais eloko nini, eloko nini, eloko nini oyo depuis kasala nango tout le monde akoya? Beni, Beni, tout le monde, Beni, tout le monde akoya stade wana comme invitation, akoparticiper, mais akozala invité ya Wata comme Fally mpe azalaki na bainvité. Ata Wenge ye, mais baza na droit soutenir ye, mais Fally mpe nango basi ya quartier te bayaki Ken nango na motu. Ken na bandon leo te, toyebi ke Ken abebana bebana na vie apo bayokana na bango. Mais ye kosenga abebanaka mpa asengi bapardon, ese moto afuaa bongo. Nga kusu nazwi kaka mabe te, nazwaka kaka nanga mabe wana nazwi. Mais ye problème na ye, abebani, afingi Wera, afingi Jibe, afingi Kofi, après aleki susu, akumisi, asengi bapardon. Moto azalaka bongo, yango nayebi ke motuni esaka malamu te. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Ngai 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 azali ata basantima yolele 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 Marcelo Kavana wapi ya Christian de Cordes Beni Lokaso. Hello la grande famille de Congo et Sengo officiel plus télévision. Bonjour et bonsoir à vous partout où vous êtes. Vous êtes là avec Benny Locasso, la Queen Bee. Aujourd'hui, je suis avec Nana Beaka, la Queen. Comment on a kabona botema ye sikoyo, napesi yango, nabambi yango sikoyo bongo parce que c'est vraiment une reine. Ana poso mwa bien, poso nalingaka makasi, bois noir evanda ya propre, mwasi mayele. Nous allons essayer un peu de parler avec Nana Beaka. C'est une journaliste, elle va se présenter elle-même aussi. On va essayer un peu de parler et tout, et pour cela, je vous demande de vous abonner massivement sur Congo SN officiel. Continuez à vous abonner, nous abonner. Bientôt la 10K dans ozela un petit peu comme 20K, après 100K. Je fais un gros coucou à mon caméraman, la PC Mbote Osé, je l'aime beaucoup. Voilà, Nana Beaka, boni? Bien, Beni Lokasa. Voilà. Boni opesa? Ouais, ça va très bien, santé kitoko. Impeccable. Namoni outa en forme, olobi auta eza te, komonaka boye directement baocomprendre que tout va bien. Tout va bien, tout va Fachi bien. Béton Tout déjà va bien. carré. Napesi bambote na balandi ya Congo Esengo. Congo Esengo. Eya kaka po tokundola nde balobaka. Voilà, Nana Beaka, si on peut te si tu peux te présenter, tu peux te présenter comme qui dans abonné à Congo Esengo? Nana Beyaka, chroniqueur, journaliste nde balobaka. Naza sur NB wana, eza mosala mo ya effort personnel mo nasalaka, NB officiel. Donc napesi mpe baabonné nanga mpe ya NB officiel mbote. Bosabonner mpe Donc, ebele na basabonner lisusu NB. Na NB officiel. Voilà, ya mingi ya koloba eza te, naza kaka po topanza. D'accord, alors, tant que chroniqueuse et mopanzi sango, tu as toujours wana pembeni ya bandeko na biso baartiste, comédien, musicien et tout, tozala toujours pembeni na bango. J'aimerais essayer un peu de faire des analyses vu ya baactualité eza sur le terrain. Tomoni mpe mwa baalbum ebimi ebele par rapport ya légende ya le grand Mopao, légende, album oyo ewumeli parce que via alaka biso na 13e apôtre ke ntango abimisi album wana, abimisa esu te. Mais après tomoni ye quand même acontinue kaka boulot na ye. Amoni ke temps eza nano naye te, so alingi mpe kaka fente bato mpona légende. Vraiment abimisi mwa makambo ebele ebele. Olandi de album légende? Pas vraiment, mais quelques titres na meki kolanda yango. Bon, eza album ya kitoko. Nazomona déjà basala bachallenge contre nzembo ya biberon. Eza album kitoko, mais eloko kaka nde moto esalango mwa. Promotion nango nde na Kisasa mpenza eza te. Promotion nango ya mingi, namoni via osango na niveau nano ya bainternet, ba iTunes, mais non, na Kine nde tokokaka mpena album ebimi boye, nano tozwi yango te. Bon, aza quand même professionnel, nayebi ke ape libanda mboka, soki azongi ta mosusu ayebi ndenge akosala. Mais tomoni deja na Kine déjà bapanneau publicitaire, donc annonce nango déjà eza kitoko. Voilà, mais olanda chanson Biberon, tomoni vie ameli to style mosusu par rapport à vie Rambo. Toyebi déjà ye moto atchatcho tchatcho, mais tour vraiment ayeli biso, ayeli biso, nayeba te, rap, rap naloba bon. Bon, nga nakoloba eloko moko: Koffi Olomide aza artiste moko aza na bafacette ebele. Par rapport ke rap wana, bato bakakama yango lelo. Mpo na nga, namoni Koffi abandi makambo barap lelo te. So tani na banzembo moko boye na album na ye, ezokima nga, me nayebi album na ye moko boye asalaki rap na featuring na Pasi. Wana nzembo nini yango wana? Oui, nazo souvenir susu te, mais nayebi quand même nzembo wana na Pasi. Asalaki susu mpe nzembo moko rap moko, akotisa kotisa na bamonde arabe. Donc akota kota banzembo moko nani, Robot, si je me trompe pas. Mais mpa na eza eloko ya sika te. Koffi Olomide, il faut koféliciter na soixantaine d'âge, aza nango 67 ans, mais azosala quand même makambo oyo bajeune bazope kolinga, neti nzembo Biberon, nzembo moko kitoko, akoti na mitema bajeune ti bamineur, baadolescent. En tout cas, normalement bachallenge nango eza vraiment nzembo moko kitoko. Bravo na artiste. Kutu napesa témoignage: lobi lobi navandi côté mondie, côté asosa, navandi wana siko bana classe ekomi na 17 heures, bana classe baolekana. Namoni mpenza bana mwa classe na bluetooth na bango boye, nzembo baoyoka yango kaka boye, nzembo wana Biberon. Nabi wow, quand même via ça aye avie mpenza côté wana bulaka mwa trop, donc ayebi ke no akota no kota pas tout le monde. Il fait kota nzembo wana na ndenge ya bien, ekota mpo na biso ayembi ntina bamineur, baadolescent. Naomona bachallenge nango, omoni nzembo babie bayemba yango, baosala bachallenge nango, ndeko comprendre que non, nzembo ekota. Donc bravo kaka na artiste. Voilà. Mais par rapport à son âge, tolandi na biso Ken Piana abi par rapport à âge aviemba liboso, soit disant mpona ye amona papa mwa 67 ans azorape, apparemment wana ekitisi vie, po toyebi ke ntango Shagi, eza Shagi oya kobeta featuring na Werrason, ntango ayaka vie atelemi na barap wana, ye okosa featuring na barappeur. Mais Shagi azali rappeur te, abetaka bareggae, si je me trompe, ye abetaka bareggae. Bon, musique eza na bafacette ebele, même ata reggae ngo mpe eza kaka musique. Concernant makambo ya Ken, Ken nga namona eloko moto esaka bien te. Franchement, oyebi, musique eza nango, eya nango sans frontière, hein. Musique eza sans frontière. Ken namona yango aza na problème ya motu, ye asala bamakambo na ye wana mpo batiaka ye baka, mais aire moko boye ayebaka ke azobebisaka mpenza relation na ye bien na baartiste. Ah bon? Mpo na ngai, Ken nango na motu. Mais Ken abandon lelo te, toyebi ke Ken abebana bebana na vie mpo bayokana na bango. Mais ye kosenga, abebanaka mpa asengi bapardon. Est ce que moto afufaka bongo? Nga kutu nazwi kaka mabe te, nazwaka kaka nanga mabe wana nazwi. Mais ye, problème na ye, abebani, afingi Wera, afingi JB, afingi Kofi, après aleki susu, akumisi, asengi bapardon. Moto azalaka bon? Donc nayebi ke motu nde esaka malamu te. Est ce que ezala mpe façon te na ndenge na ye ya koaider bato? Parce que tomoni yango, tosala asala ye, atie, nayebi te so atiaki Héritier na défi, so mpe atiaki Héritier na nini, apesi ye condition ke po stade Héritier tonda, fo baluka ye. Yango. Moi teke directement baspiritas mpe bakolamuka bia mpo toprouve Ken, fo kaka tokende mpe toke stade wana sans appui ya Ken. Ah te, alamusaka ne baartiste te, ye atakaka baartiste. Parce que soki olamusa artiste, fo okende kani bapo oyo ozomona mpa na oyo eza négatif. Alors eloko moko te ya négatif. Artiste lokola Héritier a déjà professionnel, ayebi ke stade ezali eloko monene, eza défi mo oyo aza nango po aprouve. Donc ayebi oyo akokosa po atondisa koluka Ken Piana te. So bakenda koluka kisi, akokende koluka kisi, aluka Ken te. Ebo Ken aza na fongola stade. Bana kisi amelisa bango ni mai maobe wana. Ken ana problème motu, Ken motu nesanga. Amesaki yango, so amesaki yango Fally, toyeba te. Ken ana problème motu ye, nga namonaka motu na ye eza bampesi makasi. Voilà, tolandi interview ya Bouro Mpela, po tozalaka na kati ya mambo ya Koffi Olomide. Tolandi interview ya Bouro Mpela, bapose question sur rôle ya Cindy na kati ya Quartier Latin. Bouro Mpela confirme biso ke non, Cindy le Cœur, soit disant mpona nini oconfirme yango te, eza bapropos ya Bouro Mpela. Donc tolingi oconfirme yango te mpo tozwa baproblème te, ke Cindy le Cœur azalaka mwasi ya vie Rambo. Par rapport à ça, Cindy, biso to toyebi ka ya Quartier Latin, ya Quartier Latin mosala koconfirme mwana bato bongo ke mwasi ya patron, c'est trop peu. Ye aconfirme mpe par rapport à babise oyo tomonaka, apesaka bise et tout et tout na TV boye, biso to tomona. Bon, ngai nanga natuna basi ya Quartier Latin, bazalaka na problème nini na vie na bango? Kofi, bazalaka vraiment na problème nini? So na bibongo namona Gibson alekaka mpe na TV, ameka kosala mabongo mpe kaka tomoni mpe buru aleki epai ya sango, aye susu na bapropos wana. Bon, omoni nga tinga makambo na nango na confirmation te, mpona bando koconfirme yango awa eza mwa mpasi. Donc ye moko ayebi eloko nini etindi aloba bongo. Soki mpe aza mwasi Kofi, Kofi aloba ta mokolo teke esindi azala mwasi na ye, toyoka Kofi mpo toyoka babongo bakabona deya na Kofi bien te. Bakoma lokola, c'est comme si bango balinga nde bakunda Kofi, baenterre ye, alimo azala lisusu te, mpona Kofi lelo ntina 67 ans aosalaka basuccès, mais bango neti buku abimisaka album nini. Donc yo fandi kaka boye, kaka oleki na TV kaka mpo bato batya yo kaka na eloko moko pe. Mpo nanga kuna namona eza eloko ya sika te. Namona mpe Gibson aloba yango dernièrement, nde bajalousie. Bajalousie bafali te, baza bato ya génération na bango. Bango balingaka Kofi azala lisusu te. Comment c'est possible? Ni Kofi alobaka ke alingaka bapetits matikela ya bango temps te, ye akotaka ntina bagénération tous. Kongo batalaka bame vieux oyo jusqu'à quand akotika miziki? Donc voilà, mponga namona nde baa na problème sérieux na vie na Mais bajeune oyo baza na bango bazo évolue, toza na barobino mongi bazo évolue, baa bajeune. Donc succès Kofi edérange bango te, ya bagaz mawe te, bainnocent balume. Yo bigaz. Donc ndima teke eza bonne raison. Mawe te, obi innocent boburu oyoka nzembo ne wapi? Mais c'est un artiste talentueux lelo, kasi oyoka nzembo ne wapi? Neti wapi abetaka wapi? Yango nayekaka mpona alobaki base ya Quartier Latin, c'est comme si bazalaka na problème personnellement na vie na bango. Ozomona koteni bapopo moko ya bongo devant bato, parce que mpo ozwa nini? Nga namoni yango déjà eza babêtise. Ode na okadi Gibson dernièrement alekaka mpe na TV, alobaka mama bongo. Mais so esindi yango azalaka mwasi ya Kofi, est ce que bango nde bakosala publicité? C'est Kofi Olomide ye moko aleka aloba te. Omoni, Kofi azalaka mami na mwa vie privée na ye moko boye, bolekaka kaka bino bamusicien bozali mpa na ye kotake ye. C'est comme si nango nalobi ke bazalaka na baproblème sérieux na Kofi Olomide. Donc voilà, yango etinda bango baloba makambo na bango wana balobaka. Voilà, on va clôturer sur ça, mais il n'y a, pas, y a, pas, y a pas eu que Bouro Mpela. Donc, on a eu une interview à on a fait moi si cuisse de poulet, bah dire aloba sur Kofi Olomide. Là, c'est de trop. Donc taxaka te que bango nde bato wana baka mabe. Est ce que omona te que vieux Rambo mpe peut-être ape na mwa problème moko boye mpe na batravailleur na ye yango? Yango nalobi na yo, neti yo benini, oza mwana mwasi, est ce que bamibali tu oyo obima na bango, fo ozaka obanda obetaka masolo na bango mpona yo moko crédibilité noteke mwana mwasi eza yapi? Eyanga namonaka mwana mwasi alekaka te, balobi omona bimaka na vie tel moto ta teke un jour okobala. Siko bato oyo ozopesa bango bainformation wana, baa na posa nango mpo basala nango nini? Eza nga namona yango eza babassesse moko. Ntango osalaka makambo na yo, osalaka yango yo moko, ozalaka na motu te. Donc le reste toza na mposa toyeba yango te. Mpo na nga namonaka ke non, on dirait lokola bamona babina tolu polele, bamonaka ke bana bona badignité te. Donc voilà. D'accord, alors voilà. Et recrutement à vie, parce que vieux ça recrutement, tout le monde a joué ba musicien, ba monsieur ebele bautaki na maison mère, tout ça, bah Bobby Ronaldinho, je sais pas si c'est vraiment ça le nom, j'oublie un peu, autait pas Kester, tout le monde ya ba Yannick Dido, ba Blana Mosaka, Muta Mosaka vient na yo, tout le monde azwaki na baporte-parole, balandri japonais bazongi, banyama corps et tout. Recrutement wana, tu penses que mpona vieux Rambo et tout na rang na ye akokozwa ndeti banani oyo mpona bamusicien kuna tia nanga côté? Napesi par exemple banyama corps, po toyebi niveau nyama corps afinga bato ntango azali pembeni na Wera. Apparemment ba même chose yango ezongi kaka ntango aye pembeni na Kofi Olomide. Ti tomoni azali na aéroport, bandoki so Guinée besanga nde abeti ye. Bon, nakoloba nde nini? Kofi Olomide aza Quartier Latin. Kofi Olomide lokwa ayebi ke Quartier Latin faut kaka azwaka bato. So aza na mposa azwa bato po ba intégré na Quartier Latin, nga na yo tokopekisa ye te. Ayebi pourquoi ye mo azwa ye bango. Nazoloba aza artiste mo aza talenté, awumeli na mosala na ye. Tona likambo tokolakisa ye te, toza likambo mosusu mpo tokopekisa ye te, mais tokopesaka ata misusu mwa baidée na biso. Mais mpona makambo ya Kofi, en tout cas toza mpenza wana te. Omoni, mpona ozwaki mutu tel, mpona ozwa mutu, ayebi pourquoi ta mosusu baza important na quartier. Mais vent wana baye peut-être baye na ndenge mabe, vent wana baye na kofinga bato. En tout cas bazongisi quartier te na ndenge mosusu. Beni, yokanisi babengaka bango baflatter. Namona yango flatterie to tikeke mpo leader asepela na yo, ofinga. Bamisu bayaka na bango bongo, eh. Bamisu bayaka bongo, tomona mpe pa Ambasi ti Ambasi oyo tolobaka ke Fally nde numéro 1 na Aleki miziki. Wendo ti Nasalaki émission moko na Blanchard Mosaka. Blanchard Mosaka abi bato pa papa chéri ya soki oye kosala test, oza musicien wana na kati kaka moke moke, papa chéri, papa na Dalida, abengaka bango baflatteurs, akobengana na orchestre na ye. Donc moto abengaka bongo Blanchard Mosaka. Flatteur eza alobaki mabe. Mpe bien, abiki non, alobaki bien makambo oyo mpe ezali question mpe natunaki ye. Abisenga abi Ambasi aza kaka moto azodécorer baFally. Ah bon? Aza talentueux te. Yango amoni mpo Fally asepela na ye, fa kende na bapopo wana, akende nango. Comment yo okolobake mboka oyo ya Franco, mboka oyo ya bajano bomenga, bato basala bamiziki ebele ebele ebele, batabule, elobi bino nde numéro 1? Ozomona teke eza flatterie. Yango parla na ngai biso kende bamusiciens bayaka na bango kaka na flatterie mpa baartiste, mpo na ndimi te kofa kobaba yaka kende finga boye, sala boye mpo Manyamakor. Nyamakor afinga mpe deya Kofi, esi oyebi yango na Maison Mère. Afinga ye fort. Yoka nti Kofi ayoka ngo so, ata mosu atala te, eza mosu ayoka te, ayoka. Donc bavia na lokwa aza mposa kaka orchestre etambola, ezali existe, bamakambo nango yaka yango ya mopanzi yango wana. Donc voilà, ekozanga te, fo ezalaka kaka, mais ce n'est pas dit que artiste akobake non, kende kofinga, kende osala boye. Moi, je crois pas. Moi, je crois. Musique na biso ndenge ekelelo mpo lelo tomoni polémique, en tout cas ekoma likolo apparemment ya nyonso. Polémique oyo ekoma oke lelo, bapolémique ya bawera na baJB, tomona yango ndenge eleka na nde esuka na lelo mpe na nde tokomi. Mais bajeune na biso oyo bazoya, tozwi génération bandi banda baFally ti suka na baInnocent, nde musique ekendela, lecture non par rapport à ça? Ekende nini? Ekende mabe mpe ekei bien? Olobi nini par là? Ya na tuni lecture na yo par rapport à musique, parce que apparemment polémique nde ekoma base ya nyonso. Est-ce que tu penses que polémique mpe ekofaire avancer musique ya motu? Beni Kofi ayemba, yemba nzembo na papa Oyemba, basala wake up, baloba polémique eza nango na goûter. Polémique epa baartiste, mpo to tobotali makambo na biso obia JB na Wera, polémique na bango mpe matisaka bango, esala bango mpe bazala lelo Wera na JB, malgré lelo bavie mwa makambo ekita par rapport nde bazalaka. Mais yebi ke bapolémique wana ya ta biso ngano to andeko tovanda na ndako moko, tosololaka te, bato mosusu bana sa mabele mpona makambo ya polémique wana. Mais sikoyo ti lelo quand même baenrichir nango, baa quand même lelo na bapossibilité mpona bapolémique wana, basomba mpe mapangu mpona bapolémique wana. Mais polémique yango wana kaka musique te. Mais musique mpe sans polémique, tika na biso, ezala mpe na goût te. D'accord, alors et bientôt tolandaki interview ya Déplique Pomba Nuance, Déplique Pomba na tolande mpe susi ko azali na poto. En tout cas okende ba bonne chance na ye place azali et tout, a évolué très bien, beta mpe musique ne bien. Tomoni badire ya Déplique par rapport ya concert a Fally, bon, pour un concert à stade, to confirmer te kaka lobe mambo a Fally, mais par rapport à concert à stade ke miziki, ntango bobetaka baconcert na bino, bobomaka bato te et tout, bozoboma bato, boboma bafamille na bino, tandis ke ye mpe aza musicien. Ntango oyoka eloko ndeti ya bongo, et puis kotaxer bandeko ne mosusu ya bapédés be, bandeko ne mosusu baka bapédés, bao bakendaka musicien na poto, ye mpe amemi bamusicien na poto, toyebi te so ye mpe asalaki pédé mpo amema musicien na poto, ataxer Robino Mundibu de décaliste, aza faux chanteur et tout et tout, par rapport à ça? Bon, nono ya liboso, olobi makambo ya koboma bato na bastade. Wazekwa asalaki, Wazekwa amona depuis ka alobaka mwana nako Wazekwa. Wazekwa mpe alobaki ke babenga bango kobeta mpe stade, mais c'est pas normal ke bobetaka stade, bobomaka bato. So eza bongo, yo babeta nete langage na air moso, bokende eza langage ya baparesse bien nini, bi bozobanga koaffronter stade, bomoketa moso boza na bacapacité nango te, yango bokomi koloba mamba bongo. Po Déplique azali na maloba mosusu na Kisasa, ntango bake poto, makoma maloba mpe échange. Yango moni baotake baesie voyage ya liboso no bamusicien, mpo ezali lokola mona suka nde mwana libabe ya Wera oyo amema nano orchestre na poto te. Ya solo. Ame yo oyebi te, mais lokola akei poto na bamusicien, monoko no eza esu na kimia te, asala mosala na ye. Maintenant bazongi mpe te, akozala mpe misu kuna mpe batikali mpe na poto, azongi mpe ye moko mpo eloko wana banani banani baFabregas amona yango. Donc eza baréalité oyo esalamaka na musique. Atika koloba makambo. Pede atika koloba makambo oyo te, koboma, azobangisa bato bakende stade te. Le 25 décembre, Le Wata 25 kobeta. décembre. Concert ezali na stade, Wata Voilà. kobeta. Oyebi Wata slogan eza nini? Babi wana Oyebi baboma oyebi te. stade oyo, Eh. songo obeta ngo foza na soldat. Ok. Oki soldat Wata. Te non nayoki yango te. Alobi abi le 25 décembre Eh. bakotia stade wana bapine, bakotindika yango, après ale masolo yango esili. Esili. Quel soldat Wata, félicitation! Wana mpena soldat makasi. Wana toto ya te. Donc makambo oyo okozala ovandi na mosika, ocalcule baninga, ah, nga mpe faut na frappe, nabeta stade. Mais maloba wana ke baoboma bato wana, ozokotisa bato nini na motu? Nango eza bacampagne na mabe. Eza bacampagne mabe. Il faut kopesa Wata chance. Le 25 décembre, tout le monde na stade. Tokozala na bacaméra na biso wana te, ya kaka songisongi, tala ndenge résultat ekozala. Ezala, ouais. Mais toza na bachance ebele topesi Wata. Maloba ya depuis ya maloba bapares ya bango bajaloux, okoloba makambo babongo te. Ah, mingi depuis que jaloux. Oui, il est jaloux. Comment baninga bazo ose? Yo bima déjà depuis ka bima na pa Wera liboso ya Wata ti. Mais eloko nini? What avec deux albums? Eloko nini, eloko nini oyo depuis kasala na mboka mbala liboso mpe mema mise na poto kaka yango? Masala banzembo ya bien. Banzembo yango etemana ba mi-ange mi-démon. Album oyo ezofrappe ti lelo, album oyo ezofrappe ti lelo te. Faut toloba vérité, vérité yango mabe na biso eh. Tolingaka vérité te. Vérité nde yango wana. Vérité eza nini? Ke Wata, félicitation! Mi-ange mi-démon eza na stade wana. Moni stade wana, omwa kaka batie micro boye, tout le monde azoyemba, mpo nzembo album wana ekoti na mato ya bato. Donc so depuis kaka koloba ke non, stade bato oyo babomaka bato te, wana eza baparole ya baparese. Eya koloba makambo bongo te. Papa frappe, donc osala album, sala album buno oyo abeta mpe stade. Owata ba otyango bapina kotindika yango mpe makambo nango esili. D'accord. Alors, par rapport à Stade de Martyr à Wata, et je pense que Wata tia seul Stade de Martyr à obeta Stade de Martyr, on a tia ki date wana, ils avaient pour na tembe. Pour prouver peut-être Fally, vu que bato bando loba Fally, muta liboso et tout et tout. Et puis bato balo bagana ye so atie stade wana eza juste pour na ba appui ya ba vie na ye ya Wenge. Po ye moko boya koka te. Bo Fally abetaki ye moko? Fally abeta ye moko ti. Oh. Fally abeta na banani? Bainvité bazalaki wana te? Non, Fally bato basoutenaki ye te. Tout le monde akoya. Niveau Wata Beni, soutien, tout, eh, parce que Beni, soutenir tout le bon. monde, Beni, tout le monde akoya stade wana comme invitation, akoparticiper, mais akozala invité ya Wata comme Fally mpe azalaki na bainvité. Ata Wenge ye, mais baza na droit osoutenir Eh, ye. bango Mais Fally mpe nango basi ya quartier na te bayaki. Te, eh, mais yaso azali soutenu te, Kabila azali soutenu te. Non, azali soutenu. Fally azali soutenu te na quartier la te, toyebi yango. Yo omonaki ba DJ te? Banani? Yo omonaki Gaz Mawete te? Non, wana bato na ye misu oyo aza bapeti na ye. Mama ainvitaki bango, baparticipaki. Fally abengaki bato ndenge Wata mpe aza na droit mpe koinvite. Invitation eza mabe te. Ye abete kaka ye mwa bamisele kuta apesa bango bavocal te. Wana mambo bainvitation te. Wana ezalaki no na otya stade parce que nayebi ke Wenge basima na ngai. En fait, badira bato nde bato baoloba Wera na JB, bato baotya ye poids. Donc sans Wera na JB, akobeta stade te. Wana na yango libongo. Bajournaliste na bino basala baémission. Wata azalaka moto atembe. Mpo na ngai abetango na kitembe na ye. Et puis lokwa album neza na réussite, nga na opesi bachance ebele, ekosimba. Stade wana ekozala plein ape bajour ya fête. Soki Wenge eye kosoutenir, eza problème te. Bakoki bapapi le Prince, bango tu baotya ye poids. Bango na bango na stade baosala, oui. Baosala baémission. Maloba ya Papi le Prince, maloba ya Pi Roger, maloba ya Ngiamati, kasi ti mpona kotia ye po eza problème te. Moi, je crois que il est capable ndenge ao se sentir abetango le 25, voilà. Voilà, Stade de Martyr ya Wata. Et parlons de la promotion. Bato baloba apparemment promotion eke nanu mpenza asali yango te, pene bango baozela sala. Babeni lokuta mabe. Bajour eza moi 2 semaines eza non, mais pour le moment, vraiment, franchement, Wata, so ozoyoka biso, matisa matisa panneau tous les coins ya Kine. Publicité esalama vraiment, publicité mpena eza mpenza trop trop long, eza mpenza na se. Matisa yango mpo stade wana toyebi oza moto atembe kotondisa yango, mais matisa nanu publicité mpenza. Mais moi, je crois que avant 2 semaines oyo. Nayebi ke Wata déjà apesi biso rendez-vous le 17, arrivé ya bamusicien. Apparemment ye déjà aza à Kin. Oui. Donc arrivé ya bamusicien déjà ya la team Wata avec force. Botaka préparation ekosama na ngambo ya South kuna. Mm babe koyinda mabe le 25 décembre. Je vous invite, bana ya partout, boza na Poto, boza wapi wapi, surtout baa ngambo ya Brazzaville, a tozia bino boye ebele po tosoutenir Toto ya Tembe, El Diablo. Wana bakomoni mibale, ngai alingango makasi. Toto ya Tembe. El Diablo, la Pulga, Cosa Nostra. D'accord, alors. Te, azalaka moto atembe. Moi, je crois que aza na succès na ye. Lokwa aza na succès na album na eza boye na ye, soki kuna stade ezalaki beti bem atie micro, stade bombeyembi. Bagangi, bayembi. Nayebi ke aza na bachance ebele ya kotondisa yango mpo aza na succès, album mpe eza bien. D'accord. Mi ange mi démon. Ok, mais par rapport à bato misusu baloba, babi soki awata e que nani oyo esimbi te, soki nani na ye oyo idem na ye, so babengi so babengi sdm na ye oyo esimbi te, bandeko mosusu ta mosusu mwa bobangi ozala mpe obeta kuna na stade, hein. Topesa kaka chance. Po tozala mpe Topesa chance. bafabrigas mpe baza. Topekaka chance bango tu. Ye alobi, Neti alobi wana slogan na ye ya maestro, suka, alobi slogan na ye, abi slogan na ye ya suka, abi tyango bapine, batindiki yango ti histoire esili. Esili, Donc batembe. omoni eloko wana, wana eza niveau ya tembe moko. Donc yango moni ngai na opesa Wata bachance ebele, eza na réussite concert wana stade. D'accord, alors merci beaucoup. Nous allons clôturer avec ces sujets de pasteur Denis Lessi, le pasteur Pétage. On a un album né à Pétage, tout le zela, album ebima. Mais jusque là, na moni moi, tout le monde a ça, monsieur Sango, 2 semaines, 2 semaines, on a moni l'équipe, tout le monde a fait casting, à clip, de choses, à clip et salami, ou bien dans ça, on a poto, tout le monde a fait moyen na boîte. Bafilme baepeta mpe album apeta nini nini clip déjà yango wana déjà mwa baextrait. Donc tozela pasteur Denis Lesi na pasteur nani, pasteur ndeko ya Ngiama, pasteur Patrice, koswana na internet, mambo église, église ekomi ndenge. Beni, biso tokendaka tosambela Nzambe. Bato wana bazalaka baexemple biso tokolanda. Mais lelo ndenge bango bakomema makambo yango, nzela bato mosusu balobaka na fai na ngai na ndako, nanokende nanga prière te, nanosambela na ngai na ndako. Mpo moto okoka Denis Lesi mpenza, il faut azokisa bapaster soni na mboko. Oza na yede te. Wana évêque, mais pour moment balo bango bo comprendre vision na ye te. Ana Quelle vision na ye ya vision, quelle pétage. vision ezoyemba oboka mama apesanga, mama tina, Nzambe apesanga mama tina ya tina. Parce que ye nzembo wana eza même pas na inspiration. Yango ye alobi oyo batika ye mpo na bango na frère Patrice. Frère Patrice, problème na ye nini? Frère Patrice, batunaki ye question concernant makambo ya nani? Ya Denis Lesi. Alobaki eloko te, abalusi ne kaka elongi. Mais babi wana mpe nde ezalaki Denis eloko likambo mosusu. Babi question mpe ezali yango te. Ye programme azwi su makasi, ezalaki émission ya Glodi oyo basala ye na ye. Ntango bapose frère Patrice question makambo, mais abi ya mpasi ezalaka so omoni moto abandaki na se azomata, oyo moto azali likolo Likolo azokita nde problème. Tomona yango lona Natali Makoma ti. Ah, ok, nanga esukuna. Oh, mais yo oyebi te Natali Makoma ndenge yo oyebi Makoma série, bakata baclip ya mwinda bomoi. Ozalaki na makambo ya Nzambe, okiti osala so makambo nyonso, oki osala bachirurgien. Tanda akoma nga akoma mona oko ekeko. Tala ndenge akoma, nga akoma mona oko ekeko. Yango nayebisi yo ke komata uta na se, mata likolo, mais kowuta na bonzambe kokita, bakobwako na moto. Moto ya lokola Denis Lesi na mito yoka aza ana fer ao baluka déjà. Ah, na ndeni exemple. Bongo Denis Lesi nanga na yoka si nga na nga Denis ateya ngai susu te, ateya nga mais amelisanga bamai beni, amelisanga bamai liko. Omoni kopo kopo, otia bakopo likolo ya TV. Ah, yo mposala biloko wana. Seka osala bacampagne na ye, bamakiona na ye wana ndosala botia mai. Ozali makiona ye mo moto. Mais yo kanisi tala bani makiona, ah, eza ye. Ah bon? Oh. Eh, nayebi te. Beni, pardon. Kotia bakopo likolo ya TV, biso ndako na biso tozela wana, ozoleka na baantenne a tozela prédication, tia mai likolo ya TV. Biso bamama na biso, bakoko na biso nandomela yango. Soki natalaka na bamai wana namela, soki nayebaka me nakomela jamais bamai wana. Lelo natalaka ye kaka na mosika na bi moto Nzambe esala rejeté ndenge kaka frère Patrice alobi, mpo so bayebi ke outi likolo kiti yenge asani. Ba rejeter oyo. Voilà, merci beaucoup. Mais oki oki déclaration na ye nde alobi alobi ke non, frère Patrice akotaka makambo na ye te, abengi kutu de la forêt abi bozomona frère Patrice azobanda nga ya kobimisa soki banyoka. Banyoka bango bazala banzoi. Donc wana ye azala nga koma mona mama na distraction. Donc makambo wana bacoupe décalé na obetabeta wana ya ba coupe décalé, pétage, coupe décalé. Ok. Voilà, merci beaucoup Nana Beaka. On a très bien parlé avec vous et merci beaucoup à tous nos abonnés. Je fais de gros coucou partout où vous êtes. En clôture déjà, je ne sais pas si tu auras quelque chose à rajouter. Non, nga na telemeni na nga kaka le 25 décembre wata nga napesi kaka bachance e nayebi ke lokola azalaka na tembe tembe mpenza ekolata nzoto jour stade de martyr. Tembe tosa. D'accord. Nayebi te so nakopesa nga. Okopesa mbote. Napesi mbote na ngai na BBC Keba Ntima, bambote na ngo. Napesi mbote na ngai na Madoda, un Parisien qui se respecte, Madoda, bambote na ngai. Lisusu napesi na Laurent Chungu en direct de Cyprus, Laurent Chungu Bilele Kaskas, merci, merci. Nga naza na ngai bambote lisusu te, oyo apesaki ya mokolo lelo yango wana. D'accord, alors on se revoit à la prochaine, nos abonnés. Un gros coucou à Edwin Guidi, je te fais de gros coucous. Sans oublier Papa Clovis Fimpa et des mamans Doris Fimpa. Aussi Mobambote. Et on se revoit déjà à la prochaine, de gros Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On est